Bokota, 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 bokota. L'air est grave. L'air est grave, l'air est grave. Bokota, bokota, bokota. Makambo eza ya koyinda leopard apoli. Bokota. Bato balingi kobundela mboka te, balingi nde ba sport na kati occupation. Omoni ndenge Alain Molota papi bino hein? Bokota, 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 peuple congolais, bokota, bokota. Namoni mpe ndeko na ngai Achille Mboya ye kotala ngai uti Londres na Mercedes ya sika ye na Jose Mbiya. Bokota, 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 bokota. Bakongolo boza na kati ya France, l'heure est grave. L'heure est grave, l'heure a sonné, bokota. Papa Kimbangu abeti leopard. Toboyi te baza ba joueur na biso mais l'heure oyo eza ya distraction te. Bokota bokota ba congolo tout bavandaka na Londres epai ya Achille Mboyo ye na Ingambe Sayo asoba beau frère propre. Bokota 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 leopard apoli boki bokota bokota Bandoki boke bino tu ko soutenir leopard na Egypte epa Pharaon, bomoni ndenge Ramses apolisi bino ha? Bandoki ya Congo, bandoki bokota bokota, bakongolo baza na Suisse, bakongolo baza na Londres, lisusu epai ya Achille Mboyo, ndeko ya moto ingénieur oyo azotimola bino mabulu na metro bomataka na Londres, moto ya mayele oyo atangi baklasi ne kuna na, na kati ya UK eh, Congolais ya mayele oyo akozala lobi ministre ya travaux publics ntango tozoboma Tshilolo na Kanambe. Peuple congolais bokota bokota bokota, bakongolo baza na Canada, na les États-Unis, na Afrique du Sud, na Italie, na Espagne. L'heure est grave, l'heure a sonné, l'heure a sonné. Boketshu waya botanga azoyebisa bino bozosakana na makambo oyo. Bakongolo oyo baza na Pointe Noire, na Brazzaville, na Gabon, na Angola, na Cameroun, na Côte d'Ivoire, na Ouganda, na Tanzanie, partout bakongole boza na quatre coins ya planète. Nayebisaki bino makambo eza makambo ya kosakana te. Hmm? Omoni nde Nzambe aza kohumilie bino ba congolais, bozo comprendre eloko moko te. Nzambe azolakisa bino direction ya malamu, bolingi direction ya malamu, bolingi kaka ba musique ya salite ya ba Moïse Mbiye Gege, ya ba Werera, ba Jibira, makila ezotanga na Bunia, na Butembo, na Yumbi, na Kasai. Ba congolais bazo kufa na mama yemo, bino kayero botondami na, na, na ba bare na terrasse, omoni nde bosuki eh. Peuple ya masanga, peuple mobimba bozoyoka te eh? Peuple ya masanga eh? Ole bobundela mabele, bino bozobundela masanga na ba théâtre. Bokota, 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 lokumu ezonga nano epai ya Dieu tout puissant, le créateur de ciel la terre. Lokumu na Seigneur Jésus-Christ RDC, le roi du Congo. Lokumu na Papa Kimbangu, lokumu na Alain Moloto, lokumu na Cardinal Malula na Cardinal Etiau, lokumu na Floribert Chebeya na Fidèle Bazana, lokumu na Rossi Mukeni Chimanga Arma Tungulu, General Ngwala Panzu na General Bekazwa, lokumu na ba makila tu ya Kasai, bandeko bazo kufa na na Milembo, bandeko bazo kufa na na, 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 na Bunia, na Isiro, na Equateur, na Bandundu, na Bas-Congo, bino ba Congolais 1960 jusqu'aujourd'hui c'est kanevaka ya distraction. Peuple balula distraction. Vital Kamerhe burundais ye wana asombi bandako na les États-Unis d'Amérique. Peuple ya ndenge nini Nzambe na ngai? Quelle sorte ya peuple Nzambe na ngai? Naloba na monoko nini mpo peuple oyoka? Ba ministre na bango ya bandoki bango tu bakendaki na Egypte. Omoni nde bosuki, omoni ndenge bopoli, boyoki yango eh? Eh? Bino bolingi kaka sport. O sport na biso, o babebiseli biso culture. Me mabele oyo esalaki basport eya, mabele oyo esalaki culture eya, bosundameli Nzambe, bopesi Nzambe mokongo, bokomi koadore bato, bokomisi bato Nzambe na kati ya Congo. Peuple congolais, bo se repentir. Omoni ndenge leopard apoli, eh? Eh? Bakela bango dede papa papa, bakela bapernati bapoli. Elingi koloba ke peuple congolais bo changer. Badiaspora boza na Londres, bo changer, na France, na Belgique, na Canada, na les États-Unis, partout na Afrique, bacongolais tosinteresse na makambo oyo ezoleka na mabele na biso. Mabele bato bakufi 12 millions, eh? Mabele oyo barwandais ba bakomi bamilliardaire, eh? Barwandais, tala moto ka Vital Kamerhe asombi ndako na baÉtats-Unis. Yango nazoyebisa JB, JB, keba na, keba na mwana na biso Daida pembeni ya Vital Kamerhe. JB, bimisa Daida na basoraya epai ya Vital Kamerhe. Ekobise kindumbise, Ye wana akomi obimaka na mwasi ya kala ya Félix Tshilolo, babota mwana, eh? Jibira, keba, keba, benda mwasi no Amida matoi, mbongo oyo azolanda Vital Kamerhe. Kutu abima na mwasi ya mwana na ye. Vital Kamerhe wana azali obsédé sexuel, azali moto asimbi bakisi bafranc-maçon. Bokeba na Jibira, bimisa Amida na nani, Daida na biro ya Vital Kamerhe. Akoya kobima na mwana pamba ndenge aza na bambongo, azolakisa ye ba 300 000. JB, so okebi te, keba, keba JB, keba. Nayebi soki Vital Kamerhe caméléon aza moto te, mosala na ye kaka basi ya bato. Soki abimi na basi ya bato te, na bana ya bato te, akokama amu te. Donc bakisi Vital Kamerhe asimba. Jean Berder, faire attention na Vital Kamerhe alias caméléon. Akotambolaka na maladi mbebu, poso lokola poso ya crocodile, Yango wana, peuple congolais, naleki na live mpo nayebisa bino ke bomoni ndenge bosuki, botondami na Njili, na Lemba, na Kasavubu, na Ngiringiri, na Bandali, bozotala match, Bakolia bozotala babale na babandale partout. Mboka na bino ekei. Yango na peuple congolais, c'est le moment, il faut to se repentir, tolongwa na distraction. Depuis tobetela bino miziki, boganyani, eh? Football oyo ezalaki ya bien, oyo ya ntango ya Léopard, ya bakakoko, bakidumu bayelaka biso moseka, oyo ezalaka au numéro 1 Kazadi, 2 Mwepu, 3 Bwanga, 4 Mukombo, 5 Lobilo, 6 Mana, 7 Ndaye, 8 Kibonge, 7 Mayanga, 9 Ndaye Mutumbula, 10 Kidumu, 11 Kakoko. Yango wana nayebisi peuple congolais, nalekaki awa, nakozongela bino lisusu, nazozongela bino lisusu. Napesi mbote kaka na cousin na ngai propre, Achille Mboyo, ingénieur na kati ya Grande Bretagne. Nzambe abatela yo, ndeko na ngai Achille Mboyo. Napesi mbote na José Mbia, camarade ya Achille Mboyo. Napesi mbote na beau frère propre Engambe Sayo Asoba, beau frère propre mama Didi Asuta Mabolongo Inda. Nazozongela bino na bien na ba 23 heures awa, nazozonga. Bokota Léopard ye, bosambwe te.